Mais olobi nini? Chinois akoma soba kipuka. Chinois tokomi kowelana na ye kwanga oyo na libongo balambela ye, donc Kinshasa toyotika kaba balambela ye azwa 100 francs. Biso tolandelaka chinois, azoluka ye mpe azwa yango, tozo comprendre te. Chinois akoma soba kimpuka, akoma osala kwanga. Kimpuka kwanga, akende basalela ye kwanga, ye mpe atekaka kwanga. Ah, biyo mpe bolakisi ye. Ah, sikoyo tokosala ndeni? Non te, bokoboya kolakisa ye. Déjà trop tard, mpo déjà azwaki biso na stratégie ebele ke abandaki kosomba, azoke koteka na mikili. Sikoyo ye moko aye lisusu, abaloli méthode te: nga nasombaka, bolambelaka nga. Sikoyo congolais mpe batali mpiaka, eza osala nini? Bongo soki asali boyo, combien? Ah, na combien? Saki moko azofuta bango 10 $ na saki moko ya kwanga. Donc lelo towoleli bango camion ekoti, chinois azosomba kwanga na peuple congolais, azowelela kwanga.